Bonjour la famille, toujours Gilmas na kati ya ba analyse. Na pesa no bino tu bamboti. Viens nga Titi Levallois, na pesa bamboti sika oza. Daniel Kombo na Alberta na pesa bamboti ebele. Viens nga yi, les bogards de tous les bogards. Les sapeurs de tous les sapeurs. Firmez ma pera. Na niveau ya Toronto na pesa bamboti ya trop. Bato ebele bazako tuna nga. Rebozo mona na te. Rebozo yo kanati muka international azawapi mama na bango azawapi bafani obolinga ka muziki bino batu bosepela kana banzembo lokola mbote bino batu bosepela kana banzeto nzembo lokola ni nani bino batu boza bafani banzembo lokola mukaji mama na biso mukaji international aza deja ya kosilisa boza la kosepela parce que nzembo na ye eza kobima kala mingi te na meni choyo asali mwa tourner na ye ya secret po alingite batu baye baba jalo na ye baye ba makambu oyo asala auti deja na Dubai azalaki na Brussels pona ko tourner toujours ba clip azalaki pe na Paris wana pona ko tourner ba clip kaka clip oyo akomemela biso ekozala ba clip ona no tomona te ba clip ya sika makambu ya sika modele ya sika déjà bino batu boyebi ba qualité na ye ba nzembo oyo abetaka ba qualité ba façon oyo akendaka na musique na ye bino ba fani tout ya rebo chulo mukaji na bango mama na bango azoyela bino soupe ya sika bilei ya sika oyo bokosepela nango akomema bino tilikolo nzembo oyo eza kobima soki esali 10 miyote lobaki ezanga ite parce que nzembo deja qualité nango boyi kote ba qualité zalaka sika ayeko bakisa mwa loko ya sika faso akoyemba ba rythme ya sika wa memi et puis clipe akeko clipe ba nzembo na ye Dubai Brussels et puis Paris donc makambo ya bien ezoya bozala deja prêt. Et naza kolobare buchulo wana aza mwasi ya mtu otoza kobenga Inos B le tigre aza mama ya mwana ya mwana ya Inos B donc aza mwasi une femme au foyer er mtu lokola ba denile si baza kosala émission sans ko tenir compte que rebuchulo aza mama rebuchulo aza mwasi ya mtu donc aza na ba qualité ebele soki misatu rebuchulo wana aza mwasi ya mtu aza mama et puis aza chanteuse azo sala pe fierté à musique na biso féminine mais comme les congolais sont des cons ils ne comprennent pas ce que babanini babamers oyo bazako détruire juste kaka boye bazako détruire ba valeur mutu oyo pe côté mupanzi tozako loba mubali ya rebochulo c'est Inos B c'était papa c'était mari c'était musicien. C'est l'image, il y a récite, il y a jeunesse, et tout ça qu'on l'obéla chaque jour na Congo. Un monsieur qui a toujours montré à la jeunesse que pour réussir, il faut être comme ci, comme ci, comme cela. Tout le monde est d'accord. Jeune oyo, naza ko benga el, le désiré de la jeunesse. Jeune naza ko benga incontournable, Inos B, incontestable na musique na biso. L'homme le plus recherché par les Américains. À part Rick Ross, à Kendati na ba maboko ya ba Jennifer Lopez, à Kutanaki na ba Matt Diamond, à Lian Sanin, Mesa Moko na ba Econ, na ba Sean Paul, na ba Nelly, à Lian na ba T.I. Jeune garçon na biso zako benga Inos B. Na Congo le loto zako ignore ba valeur. Soki bazako kabela yo mbongo te papa. Soki mutu apesi yo le loti. Mais soki akabela kyo deja lobi, zala reconnaissant na pe oyo ba pesi yo parce que na batu ebelo pe baza ko zo eloko te a part cela mbongo oyo Inos B baza ko zo mbongo belezo ke ni na ba ONG na ye na ba fondation na ye fondation na ye eza ya ba masanga te fondation Inos B eza ya bimela mela te fondation ya Inos B ezo sali sa batu soki ban esika afandi si batu eza plus de 100 personnes baza kufanda kuna 100 famille soyo na lobi 100 famille famille moko eza ya ba 7 personnes famille ya ba 6 personnes famille ya 4 personnes eza donc nombre batu baza na maboko ya Inos B baza pe plus de 500 personnes kaka mutu lokola Inos B aza responsable ya plus de 500 personnes avant kozala responsable ya famille na ye na mwana na ye
na ba musicien na ye aza pel aza responsable ya fondation mobimba o eza ko s'occuper na balaba de malnutrition baza ko na ba bato ba illettré aza ko tangisa pe bato bato baza na incapacité au kende classe aza futu bango pe ba minerval ino supposa ko intimider ba mama ebele ba famille ebele baza na Congo wana baza ko dépendre pe d'une façon d'une autre na inosbi alors elle boza ko finga ye boza ko finga bino na bosala pe eloka malonga te papa na biso prophète na biso pasteur Denis Lesi nini nde osala na Congo oyo batu bakolo ba otiki pe bilembo nini nde osali na Congo oyo batu bakolo ba oui apare ba délire denile se sala boya osali eloka malonga te oza ko tuta tolo kozana mbongo ozana mbongo fondation ya pamba oyo ekoki ko akadre ba jeune ezati jeune ni ONG ya pamba oyo ekoki ko sakoko ya au secours ya ta ya ba vieillard ezati mais oza ko tuta tolo ozana mbongo mbongo sala ka compagnie nini ko na compagnie nini osala ka po ebanda ko deji ko générer mbongo nini compagnie ezati papa ozana compagnie te mbongo za ko vivre nango soki totali bien eza mbongo ya matolo ya kosenga soki mutu akabeli ote obandi ko finga po mutu wana abenga yo po bobongisana ndenge ya telephone papa mama ele wana nyoso batu ba revisa na minute oyo ata so bosangani 50 bosangani 60 po inosbi abenga yo po bosolola je ne pense pas que inosbi ozala na tendance wana akokoya na basse wana parce que inosbi deja se ayoki mingi ofingi ezate ke eutindi batu ba finga ye mafinga wana euti na munoko na yo oza ko nie ba effort o ye inosbi asala na vie na yo bino ba wari ne mabe na bino yango wana ata so mutu asali si bino suka boko yako finga ye botala makambo inosbi asala na vie ya Robino Mundibu. Robino Mundibu azalaki na Congo abimakate azaka place moko na kini wana me kope eye ya mbongo inosbi asakrifie vie na ye apesi kope wana na mutu abimakate mutu akoma vagabond musicien moko vagabond azalaki eloko te Robino Mundibu me Robino Mundibu mukolo ayaki koloba merci azwaki ba menace ebele ifalaki aya kofinga inosbi c'est ça ba biloko bindeng bosalaka donc le loza koboya parce que oyebi ke fali akosilika papa na biso Denis Lesi fali aza mutu lokola yo fali akoki jamais ko leisa yo vi mobimba zala pe mobali telema na makolo na yo mibale kende koluka soki inosbi akabela yo na vi zala kapabe koloba bakabela yo ozobanga fali ti mukolo nini je ne pense pas que fali akabela yo plus de $10,000 ata soko oyaka na bakom na ba chiffre toyebi na biso ba chiffre ndenge za kalukuta parce que ce n'est pas possible musicien kaka moya aya apeso 10,000 à l'occasion de quoi apeso 20,000 à l'occasion de quoi sika yo za ko vivre na matola ba pasteur ya ba nini ya ba biloko ya ba église okanga penza batu misu ba mwa mbonga mike bazwaka batu basala kate na vie ba papa ebele ba kenega ba église na bino ba mama ebele baza ko teka ka batu mate nde ba mbongo bino boza ko lielaka na kombo ya mabonza ozoka tasonite pasteur Denis Lesi bozwa nanu esprit ya kokola ero za kuswanisa mutu lokola inosbi ena fa ki ya l'âge de tes enfants oza komichi ya wapi ero za kukanga masima ya fali lokola mwana muke un papa lokola yo omibenga wario pe soki bazwi ba wario bazana nzela okomi groupe moko na bango eza kolobela yo loko ata moko te et puis oza komibenga mokambi ya lingomba oza komibenga pasteur au milieu du village eloza kofinga batu boye c'est ça être au milieu du village eloza ko chola personnalité ya batu ozobosa na ke inosbi pe aza papa ndenge yoza kofinga batu oza ko espérer nini et pas ya inosbi soki pe afingi yo yo mtokolo ya liboso koloba aza impoli ozobosa na ke yo mutoza ko lakisa ye éducation ya ki impolitesse inosbi de place da wana atikala kofinga mutu te amakaka pe mutu te me bino ka boza koyela ye bakimakambo na bino nganga na za kinwa yo kuta ngawa papa yo pe okuta batu yo pe okuta batu place wana yo leki batu yo oleki nani na ona koleka yo leki nani na Congo yo kombo na yo ya ba kongole oza kongole makila ba kongole biso tu ba kongole kombo ba kongole makila ba kongole okubangisa nani papa apare aji
okobangi se lo inospine lo kwa tamoko te apare age na yo okobangi sa ete oza papa oza na mwasi na ndako inospine za papa aza na mwasi na ndako ndenge oza na posa batu ba respecte mwasi na yo inospine lokola kozala na posa ba respecte mwasi na ye soki olingi ba respecte pe yo inospine za na posa pe azo respect wana respect za la ka reciproque respect za la ka mutuelle. Papa Denis Lesi, je pense qu'avec toute sincérité, na lobi déjà makambo zana moté mananga. Rebo chulo zana tourné na ye, soki azana mbonga okabela yote, kozoye kozwa mabete azana mwasi ya mutu, soki omekaki esimbite okomi bilobela, soki ezape eza mupepe ya députation de omake et komisyon bilobela, ça va ça arrive, ça va passer. Ressaisis toi. Inosbi azana remède ya ba défaite ya ba chite na yote, soki ozana posa ya muta kurevi, ya kuzongi sa una place na yo, uza na posa ya mbongo, bolo baga falata na mbongo ebele, purukoza kustashane kontre inosbi, pandake mutu ya mbongo za pembeni na yo, fali pupa. Yolo bi baka, inosbi za na mbongo te, purukoza sala ba emisyo ebele ya kuya tujuko se defane, kuse justifiye, balo baka kis, ki, ki riske lopaka, onepa, ki se sa morve se mouche. Qui c'est ça morveux ce mouche, monsieur Denis Lesi? Biso toza ba chroniqueur, nyos toza ko mona na télévision yango tozo lobela. Tolinga ka musique ya Inosbi, toza ko pesa Inosbi respect, Inosbi aza symbole ya réussite ya bato ebele, Inosbi aza réussite aza symbole ya jeunesse na biso ya Congo, soki bino bokomi ko s'attaquer na jeunesse na biso. Biso ba jeune toko lingate makamwane salema toko yapo na ko défendre ba jeune toko yapo na ko valoriser toujours ba jeune bino batu bosepeli na émission bo pesa ba botcha ba like botcha ba commentaire on est ensemble et à plus bye.